Analyse. Bandeko, analyse oyo. Ezakaka vérité na vérité. Sur Olga Kabelo. Sur Karine Mokonzi. Oyo analyse. Analyse juste. Analyse vraiment de bon sens. Bandeko, analyse oyo mingi bakosepela nango, mingi pe bakosepela nango te. Je pense qu'elle a un souci contre les mecs. Eh ben non, j'ai juste un souci avec les cons. Mais ali analyse juste et correcte selon ngai. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Je pense qu'elle a un souci contre les mecs. Eh ben non, j'ai juste un souci avec les cons. Olga Kabelo ndeko na biso ya mwasi na Karine Mokonzi la baronne tozomona oyo ezoleka na internet. Pona banda analyse nanga na kobanda na maloba oyo ezoleka sikoyo na oyo eleka. Na bandi nanu na likambo oyo ndeko na biso Olga alobi. Buzoba asala, erreur asala, andimakango, ndenga kutana na Karine Mokonzi, ndenga sangana na Karine Mokonzi. Wane zali, liloba ndeko na biso Olga Kabelo alobi. Ezali awa, tango aza kosala ba droit de réponse na eto attaque, na yebi nanu te, soki eza attaque ou bien droit de réponse na yebi te. Mende maloba na yoki yango. Alors, soki totali malamu, même maloba oyo Olga lobi, asala buzoba ndenge akota kuna andimaka buzoba ngo, erreur oyo asala. Soki tozongi ne bandeli, tolandi tango akutanaki na la baronne, pe tango azo continue kozala na la baronne. En tout cas, mutaza kotinda na makasi aloba teke. Ndenga akutani na Karine Mokonzi eza par hasard te. Ndenga akutani na Karine Mokonzi asali choix moko ya bien. Ndenga akutani na Karine Mokonzi asangani na ye bato mosusu bazoloba boye. Me ba yebi teke oya yebi aza mwana mukete aza zoba te. Ayebi ke kokuta na Karine Mokonzi eza likamba kitoko, fantastique, eza likamba munene oye yeli ye parmi makambo na ye. Donc, glory, non. Sans effet kombwana. Olga, tango azoloba, andimi buzoba sala, azoloba ngo na ba moma o baza ya kokabwana. Tango aza koloba ke Karine Mokonzi aza o bato bakanisaka te. Asali mauvais choix te kozala na Karine Mokonzi. Aza pe zoba te, akalikilaki bien po akutana na Karine Mokonzi. Pe ye mutu asalaki makasi akutana na Karine Mokonzi. À travers Ansolozolo. Donc, tango aza koloba bongo, azalaki sincère, azalaki franc. Eloko moko te eza kotinda ye aloba yango.
bazalaki ya koswana na moto moko te oyo abanda kosalela publicité babanda kosalela publicité mpo akende kosala kisefe na Karine Mokonzi. Et puis aza koloba ngo mbala na mbala. Donc na analyse na ngai ezali boye. Kokutana Olga akutana na Karine Mokonzi vraiment ezala eloko kitoko pona Olga Kabelo. Ye moko alobi yango awa bien. Alobi asololaki na ndeko na biso mosusu ya chinoise azaka na Belgique na Bruxelles mingi azaka mingi kotama tonge. Alobaki na ye même aza na rando na Karine Mokonzi alingaka Karine Mokonzi alingaka ndeko na ye wana. Alors bandeko ye na Karine Mokonzi liboso bayebanaki te bazalaki mpe bakamaradi te maza komona Karine Mokonzi ayebaki makambo to Karine Mokonzi asalaka ngate munalobi ye moko aloba po ntango azo explike biso ndenga luka Anse Luzolo po bakutana na Karine Mokonzi aloba na biso ndenga yebeli Karine Mokonzi ndenga atalaka Karine Mokonzi ndenga kalikilaki pe ndenga salaki tout Anse Luzolo asungai kaka bakutana na Karine Mokonzi. Donc elingi koloba Olga asala erreur moko te pona kopona Karine pe alinga Karine Mokonzi alingaki te po azali mutu ndenga alingaka bato nyonso alingaka Karine Mokonzi parce que aza na posa ya Karine Mokonzi ti lelo. Oui, aza na posa ya Karine Mokonzi ti lelo. Boyoki nga bien. Wana analyse nanga. Donc aza na besoin posa ya Karine Mokonzi. Tango azoloba a regretaka buzoba wana? Non. Azo regrete nde buzoba oyo emema ye na conflit na Karine Mokonzi. Ma regretaka te ndenga sangana na Karine Mokonzi. Rien du tout. Soka lobi lisusu buzoba ekokozala maloba oyo abimisaki tango bakabwanaki. Ba famille na ye, ba mama na ye, bandeko na ye ya basi, mibali ya bandeko na ye ti na Italie. Donc bato ebele balobaki na ye. Nakanisa bolandi bien. Donc soka regretaka buzoba ya maloba wana abimisaki. Pona ndimi te soki bato oyo ebele oyo abimisaki bakombo bapekisaki ye na Karine Mokonzi bapekisaki ye pa zonisa te bapekisaki alongwa kuna na ndimi te siko batiko pekisa ye po alobi Karine akanisaki ya koloba te malobi pe akobanda koloba makofinga te. Donc akofinga te akobanda koloba. Donc bato wana ata bapekise ya kokontinue koloba. Mukola kolemba koloba alobi ayokeli siko bato wana. Po soki bato wana bapekisaki ye bakopekise lisusu. Soki ya kontinue koloba elakisi ayokeli bango te. Tura liboso pe ayokelaki bango te. Me asalaki oyo yalingaki alatie ngambo na bango. Me wana eza problème ya ye moko Olga ndenga memaka vi na ye. Mais Olga bel et bien a regretaka te ndenga kutana na Karine Mokonzi na bana. Akomi ko regrete ndenge nde akabwanaki na ye. Olga ndenga sali boutique na ye salon ndenga bengisaki bato wana baye azotala impact ekopesa. Ma partir tango bayaki kaka ndenge lekaki
akanisaki lisusu Karine Mokonzi. Bandeko eloko tu Olga kosala na monde ya internet, même na monde ya business sa internet oyo etali makambo suki na ye. En tout cas, Karine Mokonzi akozala na mutu na ye kaka te, na mutu ya batu oyo bakokuta na ye. Donc nalinga loba boye, tango abengisi batu wana tu bayaki na Karine Mokonzi na mutu na bango. Ye moko pe tango abengisi mutu, abengisi bango, azomona Karine Mokonzi 24 heures sur 24. Pona kosa bino te, Olga naza na kata nzoto nete na mutema ne pete, mais c'est possible amonaka Karine Mokonzi 24 heures sur 24. Soka monaki 24 heures sur 24 heures te, mais alexaka mokolo te amona Karine Mokonzi to akanisa ye na mutu na ye te. Yango azoloba na biso Karine Mokonzi azali na domination adominaka batu. Etant que toyebi Karine Mokonzi akoka ko dominer voisin na ye te, waza koboya Karine asala émission après 22 heures oyo abetaka mire hernios. Poso Karine adominaka batu, aninga kodomine muta liboso voisin wana. Mais bon, ezali nde Olga ye moko amidomina pona Karine Mokonzi. Sikoyo makambo oyo eleki oyo esalami, Olga apeaki explication bomonaki wana erreur asalaki. Nazoloba koloba lobi sikoyo te, tangu ndeko wana mwasi alobaki oyo afingaki la baronne na mama Charlotte, Olga il fallait pas apia explication oyo apiaki. Mais lokola apiaki pe ezalaki temps molai, minute ebele, d'après ngai apreparaki susu discours wana. Ezalaki par hasard te, po Olga aza mwasi moko mayele, mwana moko mayele, mayele ya kobotama vraiment, na ya classe, ma ya kobotama eleki ebele. Alors Olga akokosala likambo te, akokobimisa maloba na monoko na ye te, eleki 10 minutes akalikila yango te. Loba nde tanga koma koloba a perdre a contrôle, donc abungisa contrôle. Ça c'est vrai. Ndenge tolandi tanga awuti na police pona koloba makambo oyo ezoleka na internet, abimi abandi koloba. Pourquoi awuti na police abimi abandi koloba? Parce que eke bien te. Po Olga ndenge aza mayele bongo, ndenge bamakambo ebele abanda kosala tango azalaki jeune ebanda kosimba makasi. Sikoyo mpe ndenge akomi bongo, makambo ne esimbaka. Mikolo mpe ezongi kosimba mwa muke ebele ya bakabelo te, me makambo mosusu lokola ye moko alobi te, ka mpe na kofondele likambo te ata nayebi. Alors na mayele oyo aza nango, jamais, nalobi bien, jamais nabakisi bien, nunca mais Olga akokobima na mbila pa euti oloba makambo aya kosala crise. Po wana apreparaki yango te, asala live wana apreparaki yango te, eza crise. Yango bomoni tango nga na tiango na site nanga, na bandi na kota suka pamba te
place wana amikitaki crise esilaki sikoyo oyo ezalaki ebandeli crise na tiango na suka. Pourquoi Olga asali crise? Parce que asali lisusu erreur. Na go expliquer erreur yango te. Mais kokota akotaki na mbila. Tango abimi na mbila, vraiment azalaki décès na makambo akutani nango na mbila. Na mbila ndenge azongisili réponse, pe na mbila ndenge alobeli. Bandeko yango esali Olga asala live wana. Ba Chinois ya Karine Mokonzi, la Chine, bozwango na importance te. Na lobi teke bo prendre note te. Na lobi teke bo landango te, bo yokango te, bo bombango te. Na lobi bongo te. Na lobi kaka bo prendre note te, bo zwango te. Makamuni na lobi. On dirait na lobi kalika mokwa. Bo prendre note. Ah oui. Bo prendre note. Mais bo tchangona. Olika mango soye mobulwa. Bo prendre note. Ouais. Donc bo makambo Olga lobi, bo yoka yango, bo gardango, bo bombango. Mais bo zwango au sérieux, bo zwango pe na PTT. Mais oyo ya police kuna na koko ebisabino makambo ke ndenge ya lingaki te. Donc en bref esimbi te po bo comprendre. Esimbi te. Yango boyoki ye alobina ine munoko na imoko. Alobina mbila boy. Soki botiki na komikata muke muke. Donc boyoki bien. Alobi akokata mike mike. Wandande mbila akomi yango. Ata ya moni mbila ndenge za okomango te. Me pa ya mbila ba kamera ezali. Pa ya mbila ba enregistre 24 sur 24 ya kamera na ya bodio ezali. Donc ezana bateau ba gerarango batalaka makambo eleki chaque jour na mbila. Siko oyo ya lobi oui wana mbila komiango. Akokata mike mike soki mbila asale eloko te. Elakisi nini? Elakisi azako oblige mbila asala oyo alingi. Asala olo elingi te. Deuxième likambo ezali chantage. Azosala mbila chantage. Autorité basala ke chantage te. Nakanisa boyebi yango bien. Ekokoma il trasoki nini bo. Ezala makambo babenga na code pénal. Mais bon, le collègue n'a qu'à porter plainte. Azana poursuivre mon côté. Makamboune mbila go komango akozwa note makozwango na considération te na importance te. Ndenge na lobi bino ba chinois bo prendre note na makambo Olga lobi. Mais bon, oui tikali bino mo boyeba. Alors wana eza mabe. Mais na koloba susu mabango te na berel oya sali. Eloko nde na nina loba ndenga ke bongo. Soki akena ndako na ye likambo ezwiye bayebi bisige wuteli te. Basali banquête bamoni esige wuti te. Bako basé na maloba oya lobaki. Donc soki azwi likambo yo ye moko alobaki yango soki tosali eloko te akosala boye.
ata sali ndenge alobaki ta kokata-kata masali na modele mosusu. Donc wana sikoyo kokoma mbila kokoma noti te, mais mbila kosala hypothèse mpona kopresente na justice po baconclure na likambo ezwi ye. Soki likambo ezwaki ye to ezwi ye mikolo. Donc maloba bongo babimisa yango te na mbila. Bandeko pananga Olga na Cameroun Mokonzi fo batika rando oyo. Po rando oyo ebandi indirect. Lokola ebandi indirect batika. La baronne a continué de se souter. A stoppé wana. La Chine peut stopper nango. Po eza rando moko te direct. Po fokolanda ba norme ya rando. Même nga papa robo na lingaka rando. Mais fokolanda ba norme. Rando ebandi na ndeko Yvette wana akofinga mama Charlotte na Karine Mokonzi. Wana batu barepondaki ezali ba chinois to nani na ebite ma repondaki lokola amoni eloko moko ezoya babeti oyo likofi obarango amonaki bongo. Siko tango olikandi api explication wana nde e déclenché rando, mais ezali toujours indirect. Po même olika tango ayaki ezalaki façon ya kotake po eza mpe façon ya kotake na kose défendre, mais eza toujours indirect. La baronne aye direct aningisi. Olga ye lisusu direct azongisi. Alors faut ba stopper. Selonga faut ba stopper. Po bato ba ko bénéficier nango eza bazozo. Ezali bakizengi. Bango mu ba ko bénéficier nango. La baronne a ko bénéficier nango te. Olga a ko bénéficier nango te. Alors ezape indirect. Soki ezalaki rando direct wana problème ezate. Moto moko taza na posa a bénéficier nango. Eza rando. Mais le kola eza indirect. Selon ngai foko kata hémorragie wana esila nango bongo. Na lobite esila pour la baronne a nyefula a détruire Olga te. Eza bongo te. Na lobi pe bongo te po Olga abada kokende chaque jour na ba bureau ya mbila te. Non, na lobi pe bongo te. Na lobi po ebandi indirect. Olga a préparé ki na rando te. Karine Mokonzi la baronne a préparé ki na rando te. Moto moko pete na kati na bango ndenge nga nazomona na analyse nanga asuetaki rando ezala. Na yebi te. Eloko nga na yebi o nazomona Olga azako luka mwetu ko souhaiter réconciliation na makambo nyonso na Karine Mokonzi. Mais abana otantango na mayele. Azako linga mekango na mayele. Pe na yebi ke Olga toujours azali kaka penepe na Karine. Azana batu oya Karine akoma kosolisa batu a Karine. Asala ba relation na batu a Karine. Ba makambo ebela kendeke na komba Karine na kati. Wana yebi. Mais Karine bisika kendeke partout
kaka na kombo ya ye moko Karine Mokonzi. Mais wana eza nango problème te. Eza normal pour Karine Mokonzi na Olga Kabelo. Karine aza supérieur ya Olga. Bien sûr tolobake Olga aza na mbongo koleka Karine. Aza na vieille famille koleka Karine. Oui, aza na mbongo koleka Karine. Aza na vieille famille abota koleka Karine. Tokowanga nango ndenge. Aza na mobali na ndako. Bawumbeli plus de 22 ans. Aleki Karine pour Karine nanavwa ndako mona mobali te. Mais en général Karine mutaleki. Parce que Karine apesaka koleka mbongo. Karine apesaka koleka biloko presque o Olga zana. Yango na lobi lisusu. Olga au moins chaque jour na mutu na ye amonaka Karine. Karine na mutu na ye chaque jour amonaka Olga te. Bandeko bokomona ngo drôle meza bongo. Botala bino moko batu oyoyo boleki ba misusu oleki na mbongo toza na mukanda yaza sans papier. Kanisa yo moko tamuso bangaka ye tamuso monaka vi na ye mutoyo omonaka makamuso ya salaka ebongi yo maza sans papier afutelaka chambre yoza na ndako na mukanda. Soki bino makamu na bino na yebite problème zate. Bato ba yebinga botala nga siko bien. Parmi bino ezana bato te balota nga 24 heures sur 24 heures. Ata na bosa na yo. Na bosa na kombo na yo. Bozana bato te parmi bino. Lelo oyo bokotanga kombo na nga. Lobi bokotanga kombo na nga. Lobi kuna bokoluka boyeba. Soki naza wapi nazosala nini. Bonimbo lobanga pe nasalaka bongo. Nga nasalaka bongo na Karine Mokonzi. Na bino rien du tout. Nasalaka bongo pe na mama mwana nanga oazaka na France. Oui, yepesu nasala. Donc bato konte à part kolongola bata famille nanga po bato famille nangai baza famille. Bien sûr, na kansaka chaque jour te. Pour chaque jour, na kansaka penza ngai kaka. Mais bino pe, boko zane tinga, bokansaka bino kaka. Soki na pi exemple wana, ezakaka. Po mutu na mutu, asa l'examen, po tala onazoloba ya Olga na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi azali plus riche que Olga. En général, en détail, boko ponande biloko oyoyo, Olga alekeli Karine Mokonzi. Mais ekotia Olga puissance te koleka Karine. Ba chaîne tout bozolobela pona Olga te, bozoloba pona Karine. Olga lobi nango so ake abebani na voisin moko ateka masango na foyer ya Sénégalais. Batindeli bino ba video bo kipango te bo bwakango. Karine Mokonzi abebani na ete na voisin moko ateka masango na foyer ya Sénégalais. Mais voisin wana bengi bino alobi na bino Karine Mokonzi alakisi photo to bebani na ye azalaki awa. Bokosala lango ba live. Ekolobama partout etange Karine azalaki na ete. Abebani na epete. Wane elakisi puissance. Puissance wane elakisi recherche. Recherche. Ouais. Ezali bomengo. Oui. Yango tozoka Olga zoloba. Karine azana domination à dominar. Non. Puissance yango nde muteleki makasi. Alors puissance yango nde mutu. Ezotinda yo moko zala dominer. Eza neti mutu moko ozomone tina te.
Tout ça, la un exemple, naloba, émission moko kawa, pas ya terre sensible. Ya batu moko ya vervier. Moi si wana na mobali ne bakabwani. Moi si alobi na okene no wapi d'avance ozali munoko salo oza soki boy. Ngana lobaki na terre sensible. Makambo vervier chikango bakozongana pour moi si wana ndenge na landi émission. Le kola modèle a fingi c'est kazolinga mobali wana makasi. Quel sensible alobaki nanga. Mais comment akolinga ye azolo ba mobali yango munoko solo boye asipotaka ite. Bon bandeko bozana vervier. Bokende kotala couple yango so bakabwana penza ya solo libela. Bokomona rien. Po makambo ngana lobi eza bongo. Mwasi wana alobi kaka o batu bamonaka. Ata ya monaka ngo, me ya monaka bongo te. Alobi o bino bolobaka, bomonaka mobali wana munoko solo. Ata za munoko solo, bino bomonaka. Ye amonaka ngo, makipa ngo te. Donc yango wana koboya mobali wana te. Siko mobali wana azo domine te. Atiepe na kisite na munoko solo na wana. Ye moko azolanda. Siko botala soki mwasi wana kolande pona munoko solo. Mosusu alandi pona aka munoko solo. Siko so ako munoko propre. Etika esili solo. Do bino nyoso bokolanda. Yangwani ya la puissance. Babenga yango puissance. Eza recherche. Bomengo. Eza kisite e a domination te. Ndenge moko la baronne batetaki yango. Tina niau munoko solo. Mapeka solo. Abimaka mai. Makamutu bolobaki. Eviaye. Babotipe. Bogar. 1m84. Puissance. Pouvoir. Ndengwana te. Sikoyo. La baronne. Soka mizongsi mwana muke. Akomi le kwa Didi Stone. Top model. Donc. Bino tout. Bosa mulongo. Bozo ko luka libala pa na ye. Bozo bomana na nzela bato bazo kufa. Bokobenga ngo 3e guerre mondiale. To bokobenga ngo soki nini. La baronne abimisi bitumba. Or que la baronne innocent. La baronne a sali rien du tout. Innocente. Et ça a puissance. Puissance wazanango yomoko zo dominer. Yango wana bochana mituna bino. Olga na Karine Mokonzi, la plus riche, Oazala Bomengo, eza Karine Mokonzi, la baronne. Vous comprenez, non? Ou bien boyoki biente. So boyoki biente, intilna bandela. Binondebo bandela vidéo. Je pense qu'elle a un souci contre les mecs. Eh ben non, j'ai juste un souci avec les cons. O pastor começa o culto dizendo: na casa de Deus o diabo não entra. Termina o culto dizendo: sai, Satanás. Fode com langa é uma mulher. Tipo, bebê, panza makolobuye. Bebê, nepsio, fongola buye. Bebê, tchá de 4. Bébé, fibanga penza, bébé, porra, fode kolanga umamu ya porra. Hey, langa, langa tem um style ya, bébé, fode comigo assim, bébé, panza malcolo, bébé, chaboye, bébé, sana no boye, nada, fibanga nada, langa. Hey, vous avez mis le voyage. Faudrait qu'on l'angue au mambouya. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandinyon so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, la famille de combat, Congolais TV, vraiment, on a une chaîne de Kitoko, il y a un JP qui a un boss de boss, il y a un danger, donc on va s'entendre la zaki. Il y a boss Nabiso JP qui a ma, nzamenangai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandinyon so, ya Elengi Akomba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Akomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi Akomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, la famille de combat, Congolais TV, vraiment, on a une chaîne de Kitoko, il y a un JP qui a un boss de boss, il y a un danger, donc on va s'entendre la zaki. Il y a boss Nabiso JP qui a ma, nzamenangai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP qui a ma, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Akomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi Akomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, la famille de combat, Congolais TV, vraiment, on a une chaîne de Kitoko, il y a un JP qui a un boss de boss, il y a un danger, donc on va s'entendre la zaki. Il y a boss Nabiso JP qui a ma, nzamenangai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.